tembo te na bande konyo so balandi ezanga bon mama ange ka cuisine nere lopo na kota sabino le oto lamba lelo madesu madesu na biso yango yo na toki si yango vraiment donc avant on toki sana tiango na nzungu na tie maya moto e fandi ta 1 heure du temps pour voir même ta 2 heures ko fandi sango tango okobimisa ngo na kati ya mai wana o rinse sous sous longoli mai wana ba mai wana te sala ka ba gaz ba nini yango yo leo to lamba madesu ya pamba tokotie loko moko te na kati madesu ya pamba bo okoli yango ne loko mo pembeni soki olinga misuni mingo okoli ona misuni okoli yango na mbisi eloko nyoso oli yango ekoke malamu madesu ya pamba eloko moko te tokotia na kati bo mo madesu nanga yango esi elembi ekomi sikoyo ke na tia sikoyo na sala sauce nangai yango na tie kitalungi nanga na moto mpona kosala sauce na otia wili nangai bo telema nde kaka toteyaka ke mafuta ebele te nga so na olamba eloko neti madesu nalingaka mo mafuta emonana na libanda moke mpona yango na tie mafuta ya normal epui na zwi ndambu ya olive na tie na kati olinga na tie mafuta ebele ya pamba po olive eza très très bien mpona santé olive okosala yango okotia mafuta olive ebele bo telema olive ezalaka un peu cher ke otia olive ebele ebele ntango mosusu omona ke ko mafuta ekokende ebele oyo ezali donc na tie mafuta ebele boye ezali olive na mafuta ya normal mpona ebalanse soki olingi ke biloko na ye mwana na mafuta mwa sombaka olive otie mafuta ya normal ya vegetable ou bien ya sunflower ya bafleur otie yango ya tournesol otie ndambu ya olive ekosala yo ekosala bien mpona kobalanse mpona santé chaque fois toteyaka mafuta tobetaka sete likola mafuta apres ntango nayoki mafuta yango ebeli naye kotia matungulu na ngai matungulu na ngai yango natie biloko souvent po otala kaka mesira biloko nde natali mesira madesu na ngai na kati litungulu moko soki olama madesu ebele okati matungulu mibale papa oyo alobaka ke ayebi kolamba te soki oza kotala ange ka cuisine okoyeba kolamba eza yango facile eza facile point bonjour eloko nyonso chaque fois ntango ozolamba ozosala yango prispe ozosala prispe expérience ezali koya bo totika nano matungulu na biso ebela eleka na kobela na kati ya matungulu na ngai naye kotia ndambu ya poiro okoki kotia mpe ndembi natiaka ndembi me ndembi eza te natie ndambu ya poiro na cuisine eza kaka teke oloba ke nga nalambaka na eloko boye soki eza te nakolamba te soki ndembi eza te nolamba te non mwasi akreyaka na cuisine ifo kokreye soki eloko wana eza te oluki eloko mosomeki ekosimba natie ndambu ya poiro na biso yango oyo na matungulu mpona kosala madesu na biso matungulu na ngai yango ebeli sikoyo naye kotia tomati otaima amonaki nazali na tomati moko ya moke ya freshe donc natie mwa ndambu ya tomati ya freshe naye kotia moke tomati moke ya linzanza so osalaka tomati ya linzanza okokotia ezo depande kaka na mesure ya biloko no ozosala natie tomati na ngai biloko mpe kolingaka te tomati elekaka nini te tomati eleka ebele ebele te na biloko me tomati emona na mwa natie mwa tomati na ngai epui naye kotia ndambu ya tomati ya concentré yango na kotiaka moke tomate ya concentré eza kaka mpona epesa mwa ekomisa mwa sauce rouge moke ya madesu na madesu na ngai yango wana natie apres toye kotia toye na kokei koleka kotia bepisi na biso nga toujours nasalelaka episi ya vegetable en tout cas episi ya vegetable natiaka na biloko tour natiaka yango na viande natiaka na legume
et dans la pondu na chaka yango yango et puis sur na chaka yango yo pe orocha be pis na yo o moi ko sa la ka otie na kati na vi fait doré na nga na tie na kati muscade ne ko cha muscade na nga na kati nde ka na lobby il faut osomba be pis surtout ta ceux qui au lamba pe made sur ya pamba be pis ezate na kati osa pe goûter be pis ndem te bon sarabilo ko Et puis c'est des moteurs et bon ça va bien loco. Il y a un gros sauce comme tout ça là, il y a ma dessus en moyo. Tout tient dans le sauce. Là on les carapocha et puis c'est une sauce il y a poulet. Mais pocha et puis il y a poulet. Et puis, c'est un poulet à moi en entier. Après, je vais finir à l'aïe en entier na kati. Aïe en entier au moins 1000 sato. Na biloko, aïe vraiment, il peut s'agir de ma dessu. Aïe peut s'agir de ma dessu. Il y a moi, en entier, aïe 1000 sato. Na biloko, na aïe en fini à moi là. Que je prends pour la pona et c'est qu'à terre ce n'est pas du saut et c'est qu'à terre après n'est pas chat dans la wiss au coup de chat dans la wiss à fraîche ou bien dans la wiss il y a poussière mais c'est dans la wiss il y a poussière et moi là n'est pas en dame ou à main à tier pour na ebeli sa sauce na ngai mai wana za pona sauce toka ebeli la pesa bien bien après oyo otcha na madesu na yo yango yo sauce na biso ya madesu toza ko sala toza ko koba yango wana sauce na biso ya ya madesu yango ebeli na kena kochango na kati ya madesu nangai vomona sauce ebeli fo peza sauce ebeli la bien bien fo zo atana yo fo toujours ko mekaka avant otcha sauce nuna biloko soko mwe zaka ngai zwa bakisa mai yango na tse madesu nangai sauce nangai na madesu nangai yango vomoni na tse mai ebele ebele te Moni, madesu na biso yango yo tokela ko zipa ebela madesu ezika rapa en pamba mota makasi te moto ko rocha na 3 ou bien na 4 toza ko continuer ko lamba madesu na biso yango eza ko koba yango bomoi eza ko koba na chema pipi na kati mena ko panza ngote yango boza ko mona madesu na biso ya pamba tochelo ko mote na kati Bomoni madesu na biso ya mokwelo yango ebeli yango ebomoni ebeli madesu Merci ming na bande konyo so obazui opportunité ya kolanda recette yo ne bande kio na suka yango madesu na biso ya mokwelo oyo ndenge za boyo okoyi koliango na loso okalemi mwalika ya bomoko pembeni okoyi koliango osali kimwa mbisi noko Misi moko olamba ki pembeni olie na madesu na yo. Okoyoko kalinga soso. Biloko tu ekole kanango. Eza madesu ya pamba. Meza gu na chibe pisi bienbe na kati. Vrema eza karateke. Kuzine eza karateke. Madesu fe tonda mbisi. E tonda misuni non. Ifo ko varie de fwa olambi na mbisi. De fwa olambi boe. E pi ko kolinga karate ko zala kare. So ki nga eloko ane zate na olamba te. Non. Il faut qu'on varie. Moi, si la cuisine, il faut qu'on varie. Olambi na mbisi, olambi ya pamba. Tala, eza ya pamba, mais, bozo mona nenge zali. Eza gu, eza bien.
Nzamba pambola bino nyoso bandeko nyoso oyo bazwi opportunité ya kotala video kino na suka bo lekate na ko partager ko aimer ko tia commentaire ce qui peut oza mobali oza célibataire okoko lambate eloko nyoso ni ko lamba soko ko lambate ko meninga na sia video na ko expliquer ndenge nini okoyi ko lamba yango na yebi nyoso te me na ndambo na yebi ndenge na lambaka vraiment Nebike na kosunga yo na kesyo na yo. O na koki na kokite soki na kokite na kotuna pe e pa bandeko mosusu. Ndeka na ebisa ebino ke naza international ezala nini ya bekolo nyoso olingi na sala na kosala yango. Nzamba pambola bino bandeko nyoso mabota nyoso po bazwi opportunité ya kolandanga soki nani osabonate plus osabone. Nzambi apambola bino pona mkwelo na tiki bino. Merci mingi. God bless you. Bye bye.